Nyonso bato banso bayebi kotanga politique bayebi te Kabila akei bato nyonso bayebi kotanga politique bamoni te akei akei wapi ke mobembo akei libela akei libanda ya mboka kasi soki akei libela te eloko tokosenga mokonzi ya mboka Félix azongisa esusu awa te moko mosusu ye kuna alamuki na ndoto alobi te azonga atika ya zonga te avanda kuna kimia atika biso pa awa totongani Kongo na kimia ye na Kongo ekotia biso na kimia te tokomona te moko mosusu akobaluka awa alamuki awa aluki makambo awa malamu akenda libanda soko akozonga lelo ta zonga ta sila mibutuku mibale akenda na ye yango wana mokonzi ya mboka tosengi yo ngai na sengi yo soki asengi yo tazonga yebisa ye awa esika no ya lisu te vanda na kimi pa oyali ochada yabaki on peut pas nous intimider wana bobangi moto ekoti akide soki moto akoba bongo soki oki moto aboko okobangisa ngai te yende akobanga oki ngai Kabila ali kamikaze te ali pe na libota ana posa pe akomona bana ye bakola ali kamikaze te bomikosa te akoloba Kabila ancien militaire bamisusu babi aza esprit militaire nalobaka eloko moko bato amikosaka soda ali kamikaze te bakoso te soda aza moto lokwa yo na ngai abangaka mpe liwa ntango soda akendaka etumba akenda mpona kokufa te ntango soda ekendaka etumba atiaka moto ete nake kobeta monguna masasi nga na kozonga na bomoi na bakelasi ya basoda batangisaka soda soko babeti masasi eloko eboso soda asaka nini acouvert alali na sa bombani aluki esika mpo oluka epai ni monguna ali ozongisa bayebisaka soda te so babeti masasi tema bangai oyo beta oki ngai soda ali moto lokwa yo na ngai na bakelasi ya bampinga batangisaka te soki ali kobunda monguna aleki yo na moto mandoki ne eleki moto esengeli ozonga nsima mpo bateya na bato na bibundeli oki ngai ozonga nsima ebongo soki okoki te bapoliticien bakoya konegocie mpo etumba wana nsima soda ali kamikaze te oyo abaka te na ye kokufa oki ngai soki omoni moto azwi biloko ya mokili ekomi ebele lokola Kabila azwaki wana moto aza na mposa ya liwa te ana mposa kosepela na biloko na ye bayebisaki yo te Kabila na mposa ya liwa ana mposa biloko wana azwaki yango pwani po asakana te po asepela aliaka yango atalaka yango ana mposa ya liwa te komikosa te mba mosu na kaka baka akondima na ye babeta ye ta lisasi na moto babeta lisasi na moto natunaka motuna pour quelle cause wana ya kobangisa moto bobangi so moi moto akoma babongo bobangi yali kati na ye sikoyo ya komobangisa bino eyaka bongo moto so bobangi ese ekoteli ye akomi kobangisa bino lokola ntango ochada yabaki on peut pas nous intimider wana bobangi moto ekoti akide soki moto akoba bongo soki oki moto aboko okobangisa ngai te yende akobanga oki ngai Kabila ali kamikaze te ali pe na libota ana posa pe akomona bana ye. Info 243, la référence de l'actualité. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur Info 243. Toko symbole la question d'actualité. Tozongela sur ma préoccupation Nabino. Lelo Toko Zongela encore avec l'honorable Mike Mukeba Ikoso. Bonjour, honorable Mike. Bon Raphaël. Alors, mon tuna oyo, bato mingi ba ko tunango en net moment sur bamsu ba ko loba exil, bamsu ba ko loba voyage privé à ancien chef de l'État. Lecture nini au sel d'abord sur ces voyages ou qu'est-ce qui est ko lobela yo? Bilembo nyonso bato banso bayebi kotanga politique. Bayebi te Kabila akei bato nyonso bayebi kotanga politique bamoni te akei akei wapi ke mobembo akei libela akei libanda ya mboka kasi soki akei libela te eloko tokosenga mokonzi ya mboka Félix
azongisa ye susu awa te azongisa ye te bazongisa ye awa lisusu te akenda libela soki asengi te azonga te avanda kuna epai akeya atika biso kimia. Pourquoi? Akenda eza droit na ye le plus légitime ya koza citoyen koza mabele nabi na yo ndeko akenda libela eloko tokosenga mokonzi ya mboka yango wana soki moko mosusu ye kuna alamuki na ndoto alobi te azonga atika ye azonga te avanda kuna kimia atika biso mpe awa totongani Congo na kimia. Pourquoi azonga te en fait? Quelles sont les raisons motivées au Loba Bongo? Ndeko bokonzi na ye enyokoli bakongomani kovanda na ye na Congo ekotia biso na kimia te tokomona te moko mosu akobaluka awa alamuki awa aluki makambo awa malamu akenda libanda soki akozonga lelo te azonga ata sila mibu tuku mibale akenda na ye yango wana mokonzi ya mboka tosengi yo ngai nasengi yo soki asengi yo te azonga ayebisa ye awa esika no ya lisu te vanda na kimi epai oyali exil forcé wana eromi otindi mutu libanda lokola pratique oyo baboyaka kala oyo Tshisekedi bazwi ye bamemie na mboka moko batiki ye kuna kozonga lisusu place mosusu te ka kuna surveiller. Ce sont des pratiques oyo bodécriaki tete mpo ye na moto na ye akokanisa kaka boni akosala mpo moko mosu azongela bokonzi ye na moto na ye kaka wana mpo lokola ye na bokonzi ta komona te nzela ya kobatela biloko na yali te mpo ya na biloko ebele biloko wana nyonso mpo na kobatela yango mpo na ye esengeli azwa bokonzi mobimba to ndambo mpo amipesa bokenge ye moko awa ye wana akamati makolo ake libanda biso nde tosepela tomona ya zonga biso nde tobenga ya zonga akozonga te. Mais balobi yake pour une conférence nabi na yo balobi yake pour une conférence tango alaki mokonzi ya mboka baconférence ya mikili ya minene omonaka akokendango awa conférence ya minene makambo etali zamba etali mai Congo mboka monene ya mai mboka monene ya zamba osomona yakenda yango mpo ya kokenda conférence lelo akei eloko wana tango alamuki ayoki te balongoli mampinga na bandako na ye nyonso batie mpuluche betaki ye na motema bum paya yoka alobi su te bana oyo bilenge oyo bauti koyokola mosala ya mandoki bapanzi bango bakei kokengela katanga biawa namoni te esika na ngai yali te tikani na mikendela kasi soki te akei te mbala mosusu abi te azonga mokonzi ya mboka azonga te avanda epai akei wana tika biso na kimia totonga Congo malembe etumba oyo tobandi lobi navandaki na botunga nzambe oyokaka bana na yo otikaka bana na yo te tokomitunaka bandaka tokosilisana na kabila mokolo nini ekosila ndenge nini Congo oyo ekangwama na maboko ya ndoki na maboko ya moto alingi Congo ekufa yaya monene yango wana lelo tozwi yango akei moto nini moto nini ya kotuna ngai su moto nini tokobaya kabila te. Mais le président, l'actuel président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, le président élu, a lobbyé beaucoup ouvertement que Azana Posa Kabila, ancien président de la République, pour consulter en tant qu'ancien chef de l'État, pour une expertise, pour une expérience. Et moi, Azana na bosenga na pourquoi? Alors, bien télé, l'autre bien avant. ako bombela bango eboto ako kosa bango na monoko bango bazali pongi ba eko zango lelo ate wana yaki maloba wana lokwa ba ko netolaka yo nzoka moto ako netolaka yo aline pasola koni na chima wana maloba yo maki pona mayele ya kokangola Congo ya maloba kozongisa ya kozongela lelo te wana yaki maloba pombo bango balala pongi bongo epasole ya penza pa ye wana ki okingai ye wana akei avanda na esika yali soko ana makanisa kopesa mpona Congo akopesela yango esika yali mpona kimia ya Congo esengeli malamu avanda esika akei wana
pour na kimia ya Congo. La présence de Kabila dérange en quoi? Nani? Présence à Kabila, les autres dérangent na nini na Congo? Pas un ancien chef de l'État. Balobi na yo te ali na makanisi mabe ya kolukaka ndenge nini asala azonga na bokonzi. Makanisi wana alingi kotika yango te. Eyali kokotungisa biso yango wana. Kasi mosusu pe kotungisa biso ya bokonzi na ye. Bokonzi na se mabe. Enyokoli ba Kongomani okoka te loli kambwa ya Shebeye Ndongwani. Fidel Bazana. Bobomi moto. Bozuna nzoto na ye bokeina. Yo bandi ye moko Kabila na kimia na Congo. Ndenga kei wana kei na ye kopema na kimia te. Tango akolamuka afongola chombo na ye watabwe réseaux sociaux. Ah bakangi moto boye. Oh moto boye. Oh moto boye ke kosamba. Ah Kaleba ekosuka epa na ngai te. Ah bato ba chebe ya bango wana bayamboli masomo na bango. Batangi songolo batangi paka. Ye moko wana kimia akei po na kimia na. Kokenda na ye pe ali malamu po na ye moko. Pourquoi ne pas qu'il y a commis tout ça matin? Ah ouais, commis tout ça. Kuna qu'il y a vendu na ko bossa makambo Congo, so à côté des réseaux sociaux ke ko lukana ba biloko mosusu atanga su makambo Congo te. Po na kimia. Ko kende na ye ali pe malamu po na ye moko ali likanisi malamu. Akenda na ye ko pema. Mais makambo lobby soki ba lelo ba dossier mosusu ba bengisi ezali ba fait un crime au mususu ba rolo ekoki pesé sur lui, des crimes contre l'humanité, ba crime makam mususu le kana mboka na biso, ba fausse commune et les races. Est-ce que même na exil ngo kozana kimia pona comme ah wana etali moko. Wana etali moko biso toyebi te pona kimia. Ata ndenge ba ko zwaka bato Kabila moko basambaka pona mabe basala engo bateke bakozwa bango nyonso. Soko bito kangalelo bango banso ekoza na kimia te ekoma lokwa tokani bango likundu solo ye mokonzi mboka bagita akangaye engalo ba kimia ekoya kobeba yango makamo susu yali bato bakofuta masumu lelo ba mosu bakofuta sima mimi tano ba mosu sima mimi zomi ba mosu bakofuta ka wate ba mosu bakofuta ka bango moko na justice internationale yali ndenge wana. Est-ce qu'aujourd'hui la Kabylie est fragilisée? Kabylie elle est fragilisée, tout Kabylie est bungi. Kabylie est sili. Mungu malamu po mungu etigaka. Moi pimbo na mai. Soko tie mungu na mai, so mungu eke soko melima ah mayo ya na mungu. Bango basili koleka mungu. Basili esili. Liso na bango esi na lisi toile abuo pia kosia na bango yango wana likambo etungisaki biso mingi ankolo tokosa ndeni na Kabila tokosa ndeni na motoyo mokoni tokokangola Congo yango wana lelo ba bato etumba o babandi etumbo mibu zomi yango mibu tukumi bale mibu tukumi sato lokwa bande ko na IDPS ba koyeba motuya ya elonga ototui ela ikambwa pasi oko tali bosobi tokomema Congo ndenge nini tato ya kangi nzela bana ko banza kamba mosute esengeli mibu zomi mibu tukumi bae yango yo totui yango elonga monene siko esengeli kotia kimia mais esengeli ko soa na bato banson kokenda ni liboso ata Fayulu mokonzi mboka yokai ba yokai lokola na bosenga on chef de l'État a un rapprochement avec Fayulu ba solo là pour quel but et toi li bana mboka ba solo là à quoi servir maintenant une nani politique sans opposition parce que Fayulu alobi na yo tete Kabila ya kokota na Fayulu ya kokota na bokonzi Fayulu aza na lokasa na ye aya na makambo o akomi na lokasa apesa mokonzi mboka yango lelo kona ko senga basura tango tokobanda mbongwana na Assemblée nationale bazwa makambo ya ye bakotisa yango pe mba mosu tokobanza te tosali nyonso motonzo asepe nzoka ya sepelite baluka basura na ye apesa oya nango na bosenga po tango tokosala mbongwana na Assemblée nationale makambo pe falo akosenga yango pe kota na kati esengeli kosola bato nyonso
elonga oyo ekoya malamu te bato babanda kodondwa so todondwi tokomi kobeta tolo ekosunga Kongo te eyali elonga mpo na kotia boyokani kati na biso mpo te mongongo ya mwana nyonso ya Kongo eyokana na kokamba Kongo ekota na liboke oyo babengi Kongo kimeya. Alors lelo tomoni c'est vrai que ezali moi pas mingi en sécurité ezali toujours grandissante na partie est de la République démocratique du Congo. Aujourd'hui, c'est vrai que vie humaine ezali sacrée, vie moro ezali monene koleka mususu te, mais une vie à diplomate sur le plan il y a ba relation entre des États ezali ezara moi na koko eko créer moi kokoso. L'ambassadeur américain italien plutôt ou à rendre âme et pas bah saillant to bato mususu jusqu'à présent ba binisi na te ba identité na bango exact. Quel est votre avis? Na pesi mboka na ye Italie yako. Pesi ba konzi ya Italie yako pole biso ba kongomani tokaboli pasi wana na bango. Akufi na likama. Akufi tete. Boko mona moto okenda na liwa bozangi nzela kobikisa ye liwa na ye eyali mbela mobimba epai ya mokonzi ya mboka Félix mpo te na kosala nyonso mpo te asala makasi kimia ekota na ngambo ya Congo ya Est pasi mingi na motema te mopaya oyo aye na mboka mpo na kosunga biso akei kotambola kuna kotala makambo ndenge koleka baboma ye eyali pasi mingi mpe kosenga te mbala nsima soki bakonzi soki bato bakokenda kuna bayebaka te soki esika nano batie yango bokenge te bakoma wana te bakonzi ya mboka bayeba koyebisa te esika wana okokoma te mpo bokenge nano ekomi wana te omoni te mampinga ezali ya kotongama batindaki bilenge bakei koyokola mosala mandoki baye bango wana bapanzi bango na katanga lobi pe ekosalama lolenge moko bisika nyonso oyo mobulu eyali bisika nyonso mobulu eyali bilenge wana o bakokenda lobi na koyokola mosala mandoki bakozonga mpo te bakotisa bokenge na banza te mobu eyali mobu monene mpo na likambo wana ya kozongisa bokenge na ngambo ya Est ya Congo. Alors, question oyo en tant que élu, problème ya Est, eza problème ou ba misusu ba lobela ba multinational, ba misusu ba kolobela makambo zali ingérence to bato misusu ezali ya kati ya mboka na biso to bato misusu ba retirer intérêt na bango. Selon vous, problème ya Est ezara nini? Eloko ebomi mboka na ngambo ya Est ya Congo eli boso eli bakonzi ya mampinga. Bakonzi ya mampinga bakotaki na bango na nkita ya koteka mabanga ya talo. Bakoma bakomelesa. Bakoma kotimbola mabulu ya coltan. Bakoma kotimbola mabulu kilikili ya wolo. Soko kimi ekoti kuna nkita na bango ekokufa. Engo batetango kotina bango mosala kotia kimia bango nde bakotia mobulu. Eloko ebomi mboka yango wana na okaka makomusu mama moko ya Beni ya Leli. Alobi na Beni so batebi te so batindi moto na etumba. Libote elelaka. Pomba moso akozonga ya bine bembe. Abi na Beni so batindi soda na etumba. Libote na ekomi kosepe. Po bake kozwa mbongo. Po akobanda kotinde ya bango mbongo. Eloko ya liboso oye bomi mboka na ngambo ya Est yango wana bakonzi ya mampinga eloko ya mibale ya eloko babengi infiltration na kati ya mampinga na biso bokonzi uti koleka elingaki kimia te engai mobulu ezala po te kabila la kisaka te mobulu wana ka ngai monoko osisa yango soko na longbawa ekoya makasi koleka infiltration na kati ya mampinga motsopi ya kote ya biso na kati ya mboma kolia mboma na kati
lelo nyonso wana esi esili mampinga etongama elongo ekoya bandeko na ngai ya est bakovana kini. Alors, un mot également là-bas famille, c'est vrai qu'il n'y a pas eu tout simplement ambassadeur ou Atikaki, il y a également Batumiosus au Bakoufi na semaine, au Yoto Batumiosus, en tant que li Batumele peut à la Nara, voix na eux portera plus, fait faire Batumiosus pour réconforter Bango. Na kopesa libota na Bango yako pole, kasi yako tope pole et kokite, na kobela mukonzi ya mboka, asilisa etumba ya est. Poko yaka kolobaka yako na Paul ya mikonyonso bande kwa esi basi balembi yango toka bolaka mawa na bango basi balembi yango bana posa ya kubika na kimia lokuwa ndenge pa na Kisasa tovele na kimia ata témoin mobulu pe akape na Kisasa te o Gentillingo bilako kokate ya bakuluna namoni baleli mwana moko awa matanga awa ba papa ki yeli seti basi kimia ali na Kisasa kimia wana pe eza pe na est to baka kaka yako te to baka kaka pole te to tia makasi to tia makoki pote kimia ekota bana na est balala na kimia bakenda kelasi. Alors, chapitre Moussou, avant tout c'est une question et Chapaki Bisso. Pour Nabati Moussou, c'est une question également d'internet et pour certains, ils disent que l'ancien président de la République Akei Makero préparait retour et son comeback qui sera plus puissant parce que la plupart il y a Batu Moussou proche Kei également ceux qui m'ont mis la rébellion ce côté na mboka na biso bayaka la plupart des bateaux il y a diaspora en fait au bayaka bazongaka na mboka na biso yango basara ba mouvement au Alexis Tamboumo bazala rapé comme porte-parole et les restes est-ce il y aura pas une vague extérieure au Koya plus tard na retourne to na comeback na bango certains craignent eloko oyo ko sema ya Congo e ko utaka kala bato wana te et que vous avez fait un bateau mon sous auto candidaté. Mboka nyonso emibatelaka na kotonga mampinga. Et là comme konzi mboka sire ko salérité atonga mampinga ya makasi. Soko badongolo miso wana et pa ibakei te bala la pongi bango bakei pona kotonga ndoki. Bakoya kokuta na mampinga. Mboka nyonso oyo ya wana se ya mokida. Na se ya moni. Et akana banguna bato bakola mukabatu mandoki baye ko beta esengeli kotonga mampinga ya makaji soko bakoya baya kokutana na yango Kabila ancien militaire babike moi si na ko Kabila ancien militaire ba msuba bien za esprit militaire nalobaka eloko moko bato amiko saka soda ali kamikaze te bako sote soda za moto lokwa yo na ngai ya banga za peliwa tango soda akenda ketumba akenda pona okufa te tango soda akenda etumba atiaka moto ete na ke ko beta monguna masasi ngana konjonga na bomon na bakelasi ya basoda batangisaka soda soko babeti masasi eloko eboso soda asakani a couvert alali na sa bombani aluke sika po luke pa ni monguna ali otongisa baby saka soda te so abeti masasi te mabanga yo beta okingai soda ali moto lokwa yo na ngai na bakelasi ya bampinga batangisaka te soki ali kobunda monguna leki yo na moto mandoki ne leki moto esengeli ozonga sima po batia na bato na bibunde okingai ozonga sima ebongo soki okokite ba politicien bakoya ko négocier pour etumba wana si soda ali kamikaze te oya bakate na ye kokufa okingai soko moni moto ajubilo kwa mokili comme ebele lokwa Kabila njwaki wana moto aza na posa ya liwa te ana posa ko sepela na biloko na ye ebisa ki ota Kabila na posa ya liwa ana posa ko biloko wana njwaki yango poani po sakanati po sepela ali akayango atala akayango ana posa ya liwa te komi kosa te mba mosuna kaka baka akondima na ye babeta ye tali lisasi na moto babeto lisasi na moto natunaka motuna pour quelle cause wana ya kobangisa moto bobangi so moye moto akoma babongo bobangi yali kati na ye
sikoyo ya komobangisa bino eyaka bongo moto so bobangisa ekoteli ye akomi kobangisa bino lokola ntango Tchadala abaki on peut pas nous intimider wana bobangi moto ekoti soki moto akoba bongo soki oki moto okobangisa ngai te ye nde akobanga oki ngai Kabila ali kamikaze te ali mpe na libota ana posa mpe akomona bana ye bakola ali kamikaze te bomikosa te oki ngai. Alors, dossier Moussou Souezali, dossier à Caleb Moutom, ancien patron à ANR. Vous avez suivi certainement après invitation Nae, sortie médiatique Nae aussi récemment. À lobby et Aroki Koya Kopé Saba Makambote, to ba version Nae à Makambo Sala qui en tant qu'administrateur il y a ANR, soit Loba Makambonion, soit aux acquis à service à ANR parce qu'ils allaient côté à service il y a l'État na balabala Aroki Salangote, mais Baroki Robengi Saye en tant que Caleb Souezali n'a pas preuve matérielle que Moutassala qui m'a bé. Comment vous réagissez d'abord sur cette affaire? Il nie à l'objet de l'allégation Moro à Batoni. Anne, Baébisa Caleb moto, Soko Duye Kangaye, Kosambisa était bomba ye sanza zone. Anne, pour na likambo moko etali bokenge ya mboka te une affaire qui ne touche pas la sécurité de l'État. Okangi moto mibumi balé, wana mosala Anne yango. Oya batasaki makambo wana na kombo bula matani mosala bapesaki na ANR yango ya kozwa moto kotia esika ya molili esika ya pasi moto akondi kopimela ye biloko akolia kopimela ye mai wana mosala bapesa ANR yango ba faiseur de trouble même yango na lobi na yo te soko bakangi moto ndengo wana nyokola ye makambo kale basaisi kuna na oye moko asali yali makambo ya kombo bula matani te yali ye moto asali mabe ye moto asali mabe esengeli ta ya koyambola esengeli ta ya koyanola na mituna ya bato ya nyokola ngali na ndeko na ngai moko lelo tolokanaka na esute kombo na ye dido za mongai bakanga ye sanza zomi na moko 11 mois pour le makambo etali journal lokasa na ngai makambo ya bokenge ya mboka te pas la sécurité de l'État journal na komaki makambo ya libote ya Kabila ndenge ba ko zwaka biloko ya bakongomani na nani na Katanga ye pa mo comité ye alebe moteki ye aki distributeur ba komi bato mosusu ye aki akaya zui nkasa na matonge ebongo ateki atekeli bilenge omona kanje pa bateka bakanga ye sanza zomi na moko okoka ngai zomi na moko batika ye kaka lokwa nde bakangaki bavandisi ete mokomosu babina bimani kendani asambata sa eloko te aki mo comité so wa mo comité bate bakangi ye moto akomaki aki mo comité. Mais est-ce que c'était l'administration, c'était le service de l'État ou c'était Caleb la personne? Sikoyo yo Caleb yo moto mo konjane bato bakangi bango kuna bayebisaka otina bakangi bango te tango yo moko yaka na tongo wana okoyebisa ngai okotuna nga bongo moninga na nga wana abi batango bakangaki bakoba na ete Caleb moto abaki esengeli kosisa lokasa ya Congo News News kosilisa yango bokenda bozwila ngai bato wana bato bazali kosalela biso lokasa journal imprimé bakanga mosala na bango sanza mini on a fermé l'imprimé basaki ni bango bana likambo yo yeli bango lokasa bango batia na machine baluki bimi sanza mini bakufa nzala na mema ngambo bakoma koyela ngai sika biso to kosala bo ngai pe mayele suki ngai sanza zomi na moko moto botie na boloko na page te mokolo bango basepa bimani zonga nyepana wana ane moto etindaki asala wana bula matai moto etindaki asala likambo ndengo wana kopesa ondakisa moko bato bali be baba ususu bakufi kwa na pasi bakombo yali na pasi te na kati ya service de renseignement bato bakufi na baboloko kuna bali motu bakobimisa ebo bataki na molili miso komona ka suma na mote wana bula matai moto ebisa Caleb sala ndengwa. Mais Caleb dit Azaki administrateur et c'est les services de l'État, c'est pas la personne de Caleb. Yango na lobi na yo
bituka ya bulamatari bato bakonzaka yango bakambaka yango bato lokola ngai na yo sika soko ozwi yango akomi kosala nko wana ya mosala bulamatari moto apesi yo wana ya mosala bulamatari ayebisi yo osala ntango obimi na nzela ya mibeko osengeli oyanola abimaki na nzela ya mibeko ya makoki obulamatari apesa ye bulamatari ayebisaki ye te soko moto azali moteki lokasa nekomika mabe kanga ye tia ye sanza zomi na moko mpo ani atindaki epa bazuzi basambisa ye te mpo nani batindaka ye te pa bazuzi Formation et gouvernement, il y a Sama attendu déjà et pas Congolais belé. Na attitude ni au Roselango d'abord personnellement. Oh y a pas si seleki. Oh il ko kabola biso seleki. On a découvert un homme on a la maîtrise quand même à l'administration. Donc ici Bunda Ilunga Kamba Thomas ya gouvernement mokonzi mboka teli nzaka ye wana saibani o ya pasi seleki etikali o ya suka ya te batu lukwebo amata na bonga ya sena e yali eloko bapesi ye na tina ye moto ayina ba sénateur ebele eloko Kabila botolaki ye nanko yali malamu lelo te na nzela union sacrée bazongisela yango c'est mérité. Et très comme le gouvernement, la colique a été boyo kanekozala, pour te lingomba na lingomba, na kat na union sacrée, et puis sa moto, tobato, et bon auto le kalamosala, ya kokamba mboka, ya kotia bokenge ndenge to kolobana yo awa, pe ya kolukela, ba kongomani ya kolia, ya komela, lotiliki na lombango. Na tutu nini ozi la gouvernement là? Na godzela bimisa, na godzela na lolenge. Na godzela bimisa. Que ce soit la monnaie, la télé, la négé. Toyo kate makamtoka ka yali na bato ebele sengeli ko futa bango tete eza ya ko futa ka bato te. Toyo ba komi tumba mbeka pombo. Non ba dans sans salaire. Te bale ke belé te. OK. Soko futi bango te ba ko sa mosande. Bale ke belé te. Tukumine. OK? Tukumine koki. Soki eleki tukumine na mitano. Tukumine, ça dit 40. 40, OK. 40 membres. Ministre, vice-ministre. Ensemble. Ba futa bango le futa nde kanyaka nde. Batika kanyaka.